Mbote, mbote bandeko batali Henriette Kelumbu Chembo, napesi bino mbote na kombo na Tata Mwana. Te, mbote bandeko batali Henriette, napesi bino mbote na kombo na Tata Mwana Peneli Mosantu. Merci na ba abonnés nde bozosenga toujours kosala ba vidéo ya ndenge kobongisa elongi, loposo, ba conseil ya pete. Ana soki emonani, tozoya toujours awa. Sikoyo na ye naza na liki ere moko ozalaka mama, soki ofandi, ata ofandi na papa, okosunga papa na kosala ye mwa massage, mwa eloko moko. Soki ofandi, oza eloko ya kosala te, olokende kotonga, okende kofinga. Fandaka, zwaka maki, maki mpe esungaka. Ozosalaka massage, bozomwa nde na osala awa. Elongi na ngai nasi nasokoli, ozokendaka na maki, bozomwa nde nazosala, esungaka mpe. Ntango nazolakisa bino wana mpe ezosungaka ngai mpe moko. Ozomasaka, ozomasaka na maki kaka ya pamba, ozomasaka, ozomasaka mpona ba cernes, ezolongola ba poches wana mivimba baya mami, ezolongolaka yango, baya Josephine, ezolongolaka yango. Ozomasaka elongomba kaka liki oyo nasimbi, oke likolo, osali boye, bozomwa nde na osala. Ozosalaka massage na olofanda, otonga, ofinga, oloba lokuta, osala buzoba. Yo osalaka massage, zwaka ata maki. Biso bato matama minene ya moko mpe ekosunga biso ti matama ezokende. Bomoni ngai nazosala yango boye, naosala yango boye te, nazokendaka nango boye, mpo soki osali boye, matama ekobeba, mpo okomibebisa yo moko. Omoni, naosa kotamisa, ekende, ekoma lokola ba Chinois, elongwa ba poches mivimba. Surtout awa, asalaka yango mingi na se awa. Oma nde naosala, ozobeta yango malembe, ozofina, ozobeta yango malembe. À suivre, nakoka kolakisa bino masque nalinga mingi, masque ya kikirmi, eza kitoko na miel, nde nakolakisa lelo. Omoni nde nasali, nakoka kosala gommage na ngai, nakoka kolakisa bino nde nasali gommage, nini nasali na gommage mpona ye kotia masque. Bye. Bonjour batali Henriette Kilungu Shembo. Bongo nde na maskaki, nazomasser elongi na ngai na maki, eza très important. Ofandi, salaka mwa massage wana, ata papa aza na tante auti mosala, yo mpe salaka ye, salaka ye, kosala bien. Awa nalobi nazosala elo gommage, nazosala yango eloko moko simple. Gommage na ngai nakosala yango na vitamine C ya orange, naosala yango scrub. Scrub wana nete so na prononce yango bien, ezalaka lokola batie sukali, bamungu, ezalaka bamambuma. Okozwa ata mabele ya yo moko, okosala, ozwi kofi, café, osombi mabele na Bunnings oyo ya beach wana ya zelo, otie maki, otie sukali, otie ata l'huile d'olive, otie savon ya gel, otie omiscrube, osali gommage na yo. Yango oyo eza kitoko makasi. Bocapturer, bocapturer, kitoko makasi. Awa sikoyo nalingi nasala yango. Après awa nakoya kosala massage na ngai. Avant mpo nasala gommage na ngai na oyo, yango oyo, avant kosala gommage, baya mwasi, tomoni elongi na ngai nao na polisi, napangusaki mai, nasukolaki elongi. Mais avant nasala yango, il faut napolisa elongi, elongi ebongi ezalaka avant kosala emouillé. Nazwa ata mai na mimouillé, eh? Baya mwasi, bakosala yango ndenge te, ekozokisa ngai mpe nakowumela nango te, mpo eza makasi mingi. Nde bomoni ezali awa, eza makasi mingi, makasi mingi. Soki olobi ozobongisa mpe loposo, okebi te, eza na collagène pure na kati, etelisaka mpe naturellement, elongolaka ba noir, elongolaka ba rides. Nazotanga bénéfice nango, ezoclean ba dark, ba noir oyo eza mpe na maboko awa, na elongi, ezotelisa mpe naturellement. Eza vitamine C ya makasi. Nakozwa yango mingi te. Awa naosala na elongi, mais lelo naza programme nasala yango nzoto mobimba. Eza te kaka okosalaka gommage kaka na elongi te, nzoto mobimba. Mais nakokwya na nzoto na ngai te. Nafanda awa, nalakisaka bino ndenge nazosala ntina nzoto. Non, naolakisa bino oyo eza nanu très important na elongi. Meyebaki basalaka yango mpe na nzoto mobimba. Eza makasi na balusi yango, eza mpenza makasi. Oh, awa sikoyo nazopakola yango. Oh, ezaka makasi, ebandi soko kosalaka agressivement te. Eza nini moko ya makasi napasi. Bozomona, salaka mpe na maboko, ndenge maboko nde ezalaka libanda, balatisaka maboko caleçon te, elamba te. Yango nde nalakisi bino ntina maboko ozosala. Kutu nazali ezoswanga, eza makasi. Basangisi na mungwa, na sukali, na bacitron, balemone, basavon mpo na gommage. Nakozwa mosusu te, kaka yango moko. Fanda ata ba tina zolo ezoswa mpenza. Ozosala yango, fanda yango ata 5 minutes, ebongo après awa baya mwasi. Après awa nde nakotia masque na ngai. Awa nao nazosala gommage, scrub, nazo ezoswa mpenza. Awa bozomona nga, Après awa nakesala yango nzoto mobimba mpona programme yango lelo oyo ya boye. Talaki na maboko, maboko mpe enunaka te, yango mpe elingi teinture. Après awa nde nakotia nzoto na ngai mobimba. Nsima nasokoli mai, nazwa kutu mungwa. Il faut kokangaka monoko ntango ozosala yango, okangaka monoko. Awa sikoyo nake kosokola, nasokola elongi, natya masque na nga, toleka. Bomoni yango eza makasi. Awa nasokoli elongi, nasokoli elongi mpo natya sikoyo masque. Bomoni teinture na nga yango wana. Finaka boye, kotiaka boye, okomibebisa loposo moko. Olobiki ozobongisa loposo, okomi katalo elongi lisusu. Awa sikoyo na tosokola elongi. Après gommage na ngai, naoketia sikoyo masque. Ok, toleka. Nauti osokola elongi, nake kopréparer masque na nga. Bokomona masque na ngai oyo nakosalela lelo. Kekrime ezangaka te, epesaka loposo kitoko. Sikoyo nazosala masque na ngai. Masque na ngai, naza na besoin ya jaune d'œuf, blanc d'œuf te, blanc d'œuf te. Naza na besoin ya jaune d'œuf, yango wana bomoni. Totia wana mpo naza loboko moko. Naza na besoin ya pur miel, pur miel, miel yango wana, honey. Natie miel, miel yango wana, pur miel yango wana. Na place ya kotia yango te. Naza na besoin ya curcuma. Curcuma nga natiaka déjà, na préparaka déjà, ezalaka déjà na milangi, hein? Eloko nyonso azala yango besoin. Curcuma eza kitoko oyo yebana kozangaka na soin de visage na nga te, na masque na nga. Etelisa kitoko, etiaka teint kitoko. Ezalaka mpe bamosusu balambelaka yango, bapays mosusu, ata Bakongo balambelaka yango kisi makasi. Curcuma, bozomona yango ezalaka yelo. Naza na besoin ya curcuma, nakangi yango mpo ifo kozalaka na biloko nyonso arrangeaka. Kangi yango, curcuma yango oyo. Naza na besoin ya lemon, citron. Mama ekaki ekota, eh? Yango oyo citron, naza na besoin ya citron. Naza na besoin ya gel douche ya Dove oyo ezorajeunir corps. Moto nyonso ayebi fruit oyo. Ok, tofina gel douche yango wana, natie na kozala nango besoin. Esili. Oyo eza kaka mpona masque. Ndenge nautaki kosala gommage na ngai, bomonaki nautaki kosala gommage na ngai na oyo ya vitamine C, sugar scrub. Oyo nde nauta kosala gommage na ngai kitoko, mais ezalaka makasi, mais faut keba, basalaka na elongi mpe na nzoto mobimba. Natia masque nde nasi nasukolaki elongi, natia masque, nsima na kokende kosala. Gommage na ngai na nzoto mobimba na soko nde nakoya kolakisa bino ndenge nabimisi na mafuta nini nakopakola, vitamine nakopakola. Awa sikoyo nakomobalola yango, nakomobalola. Faut balola yango kitoko. Bamasque ezalaka modèle ebele, masque ezalaka modèle ebele. Baya mwasi, bomoni, nazobalola. Maki ekoti, miel ekoti, savon ekoti. Soki okolinga mpe kotia mafuta, ata mwa glycérine na yo oyo okolinga otie, ekosala mpe bien. Ngai nautilisaka toujours ya babebe. Ezalaki ezwela bino ya babebe. Na kotia mwa, nazotia mingimingi, natiaka oyo Johnson, oyo eza na aloe vera ya babebe na vitamine E. Ngai nalinga natia yango moke, yango wana natie mpe oyo ya pink, eza so glycérine ya babebi, Johnson Baby. Nasangisi, ekosunga. Natie ka moke, nabaloli, nabaloli, kota bien. Kima kikrema eza kitoko, baya mwasi, eza kitoko. Batekaka awa na molangi te, mais soki oke na bashop neti biso na bakakulusi, eza ya organique. Awa na Perth na Australie, sombaka ya organique, ya kitoko. Kosomba to basangisa bamélange. Natiaka awa. Awa sikoyo nalingi napakola masque na ngai. Nabimisa nano, eza na lutu. Napakola, napakoli. Ozomona nde nazopakola. Kakimi ezala kitoko, mais ezala nde na couleur makasi. Nayesaki bino bebe ya indien. Omoni bamasque ya boye, soki olingi okende feti, oyebi ke oza na feti lelo, opakoli yango na ntongo, omibongisi. Napakoli ntina kingo na nga mpo bomona. Pakoli ntina kingo na ngai. Nakosala nango ata ba 30 minutes. Nga heure moko neti naza na ndako boye, nasalaka nango ata une heure du temps. Mais nde nasalaki nini, kombo nango nini, gommage ya makasi, nakowumela nango te. Eza kitoko. Lelo nakobamba bapapier te, mais nalingaka kobamba bapapier mpona ebendaka mpenza yango. Nazoswa mpona bokota, bomi abonner na Red Kilumbu Shemo na TikTok na nga, na YouTube na ngai, na Facebook La Cuisine Henriette. Bakoli mpe na maboko, baindie balela yango. Soki oyebi masque, nga mpenza kekimi bana kozanga na masque na nga te, mpo eza kitoko makasi. Après awa, après ba une heure du temps, ata 30 minutes, na kosokola. Nakoka kolakisa bino ndenge ekauki, ndenge ekauki kitoko makasi. Nakoka kosokola elongi. Sikoyo nga mpe nakesala gommage na elongi ya mwasi. Ozopakola mafuta likolo ya saleté, yo ozomonake osokoli mai oniki na manioka, elongi na nga, nzoto na nga eteli. Non, faut kosalaka soin de visage. Omoni nzoto Nzambe akela biso, esengeli exercice, masque de visage, bamassage ba nzoto mbo. Bomoni, ntina Afrique du Sud kuna ebonga kosala massage. Ozo comprendre? Boyebi, na Afrique du Sud kuna na ya Linda, surtout bana mibali mpe bokosala massage. Massage eza très important, eza très important. Ok, na soki awa oyo etikali, nakokanga, na kotia na frigo. Nakosala yango ata trois fois par semaine, ata deux fois. Nasali so masque mosusu. Ok, see you, bye. Tokokutana rendez-vous heure elongi na nga ekokauka. Ntango masque oyo ekokauka nde nakoya. Tika nabakisa awa esika tonunaka noki. Age ekomi menacé ya Ariete. Ata osali boye, tokonuna kaka, mais tokonuna, mais tozala na teint kitoko na bokoko. Ozota mama mpenza azalaki na teint kitoko, azalaki na santé kitoko. Eza bien. Ok, nasuki wana. Lesko nakoya après une heure de temps. Mbote na bino babone na ngai. Bomoni masque natiaki, bomoni sikoyo ekauki. Liboso ntango ezalaki mai mai, ezalaki mobeso. Awa sikoyo eteli, bomoni ndenge ekauki, komi lokola zombi. Omoni ndenge ekauki. Kefema kozangaka yango te na ndako. Olingi okende fête, kokende te, obamba kaka bapoudre. Oyo bosombaka na mai ya ba $100, $50, bozodepense ya pamba, ozotia saleté likolo ya saleté. Oyebi kokende feti na pokwa, mariage, anniversaire, baptême, communion, zwa kaka masque, mpo eza eloko kaka ozosala dare. Ozwi kaka gel def, obwaki, ozwi kirkima ata lutu mibale, ozwi ata kofi, kafe, sukali, ata mwa miliki ya poudre na mafuta mbila na savon ya gel ozala nango na kati ya ndako. Pakola, sala nango ata une heure de temps. Soki oza na ndako mpo ozoki feti ti, sala nango ata une heure de temps. Ntango okende na douche, osokoli, ta loposo na yo. Afokende feti, kopaka mafuta mingi te. Ozwika sérum, pakoli to na glycérine ya baby. Nga asalaka Baby Jackson to glycérine nyonso oza nango, eh? Pakola nde horoscope, mwa poudre no pakola. Nga napakola poudre mpo napakolaka oyo ya ba jaune chocolat noir te. Oli bakata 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 bapoudre, okomi na ndako, olali pongi elongi. Mobali atala boye: "Oh, nzoka na bapoudre yango nde mpe ebongisaka, ezalaka mpe naturel." Omoi sikoyo ekauki, nakei na douche. Après douche, nakoya kosukola elongi na ngai, nakolakisa bino ndenge ebimi. Ok, merci, bye. Bokota bomi abonner soki omi abonner te mpa na ngai. Soki osukolaka bastring, bandoki bastring, mabe na ngai eza wapi? Mabe nini nazosala? Ozoboya komi abonner, ozoboya kotapote. Omi abonner, kota ya mwasi na ya mobali. Ok, see you, bye. Awa elongi ekauki, nakolakisa bino ndenge nakosukola, ndenge nakopakola mafuta. Merci, bye. Oyo ya dardar tokos, mabe ya yarete eza wapi? Bandeko, nalakisaki bino ndenge sérum wana ekauki. Nauti osokola mai. Ntango ozosokola mai, soki ozopangusa, olingi opangusa elongi, kopangusaka mai nyonso te. Efo tekaka mai. Bomoni, botiki, omoni ndenge natiki mwa mai oyo ekozalaka bien mpo ya kosangana na mafuta. Ok, omoni ndenge te ebimi awa. Sikoyo nalakisa bino nini nalingi nasala. Nalakisaki bino, nauti osokola mai, napangusi mai, mais na elongi natikaki mwa mai moke. Awa nakoti deuxième tour. Lelo nakosalela sérum na ngai ya collagène, collagène na ngai ya sérum ya fesse. Yango nde nakosalela avant mafuta. Sérum, nabandi na sérum, eh? Ako sérum na nga, nazopakola na nzoto, nakopakola me nsima nalakisa bino ndenge nabandaki na elongi, ndenge kingo emonanaka epa motu nyonso libanda, na maboko na elongi. Nzoto tobombaka, tokoki kolakisa bino te nde nazosokola, nde naopakola mafuta na ngai. Awa napakoli sérum na ngai. Omoni sérum na change lelo sérum. Faut ozala basérum wana ebele ya ndenge ya kokesanela. Après wana, nazangaka te kotia glycérine ya Baby Johnson. Baby ezangelaka nga te, mpo baza babebe, bango poso ekomaka bien, biso mpe ekoma bien. Oyo sikoyo ya molangi na yango ya rose ya Johnson Baby, nasangisi. Nazangaka mpe kotia mafuta na ngai ya bio te, très important, nazangaka te. Lelo nakolakisa bino mafuta mosusu napakolaka. Ntango napakoli yango, naningisi, nabandi lisusu na masser. Il faut komasser mpenza, omonake mafuta ekoti. Eza te ozwi opakoli kaka boye, oyo napakoli mafuta. Non, il faut komasser, ezongisaka misu, ezongisaka koto oyo oza répétition. Nazorépétele bino heure nyonso. Omoni, napakoli. Après wana, nazalaka na mafuta mosusu ya vaseline ya moi, vaseline ya moi oyo, vaseline ya bleu ya butu, oyo komeka kopakola yango na moi te, obanda kotambolaka nango. Ndenge toza déjà butu awa, nazopakola, nazosangisa, nazwi oyo ya glitter. Glitter here, bakomi na anglais, na monoko ya mboka na bango, na anglais kutu te. Glitter here, oyo eza mpona kohydrater corps, eza kitoko makasi. Vaseline oyo, yango nde kozala kwa mafuta na ngai. Natia yango moke oyo ya pepo na butu moko, nasangisa yango nyonso na oyo lisusu, glitter here na kichinois. Soki naki oyo mpe eza mpona kolongola banoir awa, banoir na maboko, banoir na elongi. Oyo surtout eza mpona kolongola banoir. Oyebi banoir, to biso banoir tozalaka banoir mingi na maboko, banoir na kingo, na elongi, bataches, banini. Nde sikoyo na lisusu ya butu nango, yango oyo. So omoni kaka ya bleu boye, sérum oyo babenga yango sérum ya vaseline. Nasangisi tous les trois vaseline ya collagène mpe ezalaka milio na kotia collagène te awa. Sikoyo nasangisi tous les trois mafuta na niki nika maboko ekoma moto. Nde omoni esali na yo. Sikoyo napakoli elongi na ngai, nakopakola ntina nzoto na ngai. Ozomona ntango nazopakola mafuta bongo, nde nazopakolaka, bozomona ndenge nazopakolaka. Nasangisi trois vaseline mobimba ntina maboko na nga, bakoto oyo boye mpe bakoto ezalaka noir, faut tobunda mpo esila. Napakoli ero na kosukola so basani te, napakola mpe na makolo na ngai mpo koto bokomona ngai te. Pakoli, napakoli, nasilisi vaseline na butu oyo ya kolongola bablack. Oyo mpe eza très important, eza na bacollagène, ya collagène yango mpe ezali. Donc nasangisi tous les trois, napakoli moko moko moko, esala mosala nango. Yango nde toutiliser comme mafuta lelo. Faut kochangeaka, ozochanger bamasque, basérum. Donc vitamine na vitamine ezokende kokotaka na nzoto nango, ezokende kobongisa. Ntango nasilisi bama, il faut bozalaka na bitili ya kosalaka ba jus naturel. Lelo na préféré kosala jus ya carotte, natiaka na ngai na molangi oyo. Lelo nakomela collagène te, nakomela jus ya carotte. Nasangisi na pomme, na citron, na orange. Yango oyo natie sikoyo, nazomela. Esungaka maladi mingi mpe ezosunga teinture ya kitoko. Carotte jus, pomme na tangausi ekotaki. Thank you. Nasilisi siko, nasilisi kompote teinture. Ah, so nalingaki na ntango fête ya mariage, naza nanga prêt. Eza topakolaka bapoudre bibambabamba. Nasilisi, nabongisa makambo mosusu ebongo nalala. Ebongo nalala. Moi teinture nasokwa mpa basaleté eza te. Tokos, kitoko makasi. Eloko oyo nabosani, eloko moko avant nalala mpe, napakola vaseline na makiki, nakomasa yango kote oyo, mase kote oyo, kote barides eyaka, bokoko eyaka, nakopakola na monoko. Nabosanaki yango. Bokota, bomi abonner na Henriette Kilumbu Shimbu TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa. Kota na YouTube na nga, Henriette Kilumbu Shimbu TV. Kota na page na nga ya Facebook, La Cuisine Henriette Kilumbu Shimbu. TikTok na nga, Henriette Kilumbu Shimbu. Teinture yango wana ebimi. Mabe ya Henriette eza wapi? Yebisanga. Okende kotongaka tonga, ere akotongaka, salaka ata biloko ya boye. Ere akofingaka, salaka biloko ya boye. Ere akoki bato makambo, salaka ata biloko ya bofandi. Ozosomolinga ere naza libre te, nasali yango. Naza na tete nakende kotonga, kofinga, kosekana, non. Soki osali biloko ya boye te, okota ata oprêche, okumisa ata kolo Nzambe. Ozoka nga na kati ya kuna télévision, nzembo ya Nzambe. Oyela fana tonga, kokosela bato makambo, kobalukuta. Oyo aza mata koyokayoka, oyo alingi loposo ne ezala kitoko, asalela yango. Yo oyokaka te, bakisa kaka mafuta likolo ya saleté, kaka ndenge babota kolalaka kolamuka. Jamais na mokili, ata mokolo moko tosala soin visage boye, ata mokolo moko te. Obakisaka bapoudre na mai osombi ya 100, ya 50, kobakisa na moi kitoko, butu ntongo etalemi, batala yo, nzoka nde ozalaka bapoche mivimba. Mobali atali bobi e nde mwasi yango yoyo, nzoka bapoudre nde ebongisaka ye. Ere moko ozalaka mpe na terrain sur batokos toleka.